Mbote na bino balandi ya emission Bopeto ya mwasi. Toujours kaka na cadre ya kosokola nde naloba yango bobungisa makanisi te. Osokola nde nini? Yo jeune fille, yo mama, yo operdra libala pona ba makambo oyo. Ndenge nini osokola? Mwana mwasi asengelaka kozala na ba biloko na ye moko. Linyuka na yo, essuie na yo moko, vase na yo, loba oza na fiance ou avec ton mari. Mais yo oza jeune fille, osokola nde nini? Tango owuti kosukola, kopangusa nzoto na yo, zua essuie na yo, lekisa yango na kati kati ya tolo, na kati kati ya bassin na yo, lekisa essuie na se ya bassin, tombola bassin na yo bien, mabele oyo tobengi na lingala pour plus de precision, lekisa essuie po tango otika ba mayi wana e degageaka odeur, yebisa ngo obimaki toute la journee ozui moyen ya kosokola te to okeyi papa azalaki na besoin na yo, Ayoki odeur moko boyebi mibali nde bazalaka balingaka ba complication te bango balingaka bamona kaka rose na nzoto ya mwasi po bayebi ke mwasi aza fleur et surtout yo mama oza mwasi ya bopeto nabengaka yo vitrine tango olekisi lignu essuie na yo na mabele ozui yango okotisi yango na fessier lekisa yango bien pe mayi wana pe En tout cas bondima mes chères dames etika solo ya mabe boyeba dejà esika wana ezalaka dejà na odeur moko ya bien te sikoyo otiki mayi po esala nde nini bombe to nini pangusa nzoto na yo bien zala na linyuka na yo tango onika nzoto na yo nika nzoto na yo Très bien ata na savon ya solo te ça depend mutu na mutu aza na organisme na ye ata na savon ya ba sani mutu akoka na mokili aza te comme nde kaka na loba yango nika nzoto na yo très bien banda ko nika ba partie intime na yo ba bisika oyo ebombana yo oza muasi muasi aza fleur botalaka ka fleur soki efane en tout cas ezalaka su kitoko te ce ne plus beau à voir et ce ne plus attirante Yo oza mwasi, yo oza jeune fille ozo aspirer na libala, message oyo eza ya yo, emission oyo eza ya yo. Yo pe libala ekufa, en tout cas maman na nga landa yango soki okozua grace, une deuxième chance oyo Nzambe akosala yo ozua su libala, maman na nga salela makambo oyo. Yo pe ozolanda panza sango. Mwasi aza vitrine nde nabengaka mwasi aza bopeto mwasi aza nionso apesaka vie ebongisa nzoto na yo bien tango ozo bongisa nzoto na yo eza na adage moko elobaka la proprete attire oko attire n'importe qui oko attire ministre president de la republique juste kaka Po nzoto na yo eza propre. Yo mutu ozo landa salela yango. Bo bungisa makanisi te. Merci na bino mingi. Merci bo s'abonner, bo landa, bo partager emission na bino eza sur sur statut te, na ba story te nde bo bandaki ko lela lela kasi ekomi na chaine. Info plus HD TV officiel. Landa yango partager yango. Bino balandi ya groupe na nga Bopeto ya muasi en tout cas merci na bino merci na ba membres nionso pe merci na equipe technique oyo nionso oyo bozo mona po emission eleka merci na bino nionso merci na mon papa ye na bosanaka te ye na bengaka ye papa c'est mon papa equipe technique mobimba en tout cas merci à la prochaine bye.